mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge tomesana kokutana kosola masolo bayimboka biso na bino contrat tosigna na nosaki na émission na ngai ya lobby na koluka honorable Mike Mukebai Koso tosola na ye makambo etali République démocratique du Congo précisément ville de Kisasa makambo ya insécurité tous les 24 communes paralysées toyokaka Butembo mais awa chaque jour dans tous les 24 communes so ba lote bembete ba contre la batanda so ba contre la batanda te ba ko violer et ça ba phénomène eux ont réuni la vie de Kisasa ba maman ya mapa oh madila imbaka na nzeba na olamusa biso ba papa ba zera sujute ba kulunda ba sisa bango nyonso le la ba gité na robete ba so militaire il faut na bino ye moko kulu dans azape en face nanga mais to so la masoli na ye to so la masoli insécurité la Kisasa to so la masolo ya mi solo salaire ya ba député masolo $21,000 $21,000 balles bazokango réellement yé pas yambi sango ndeni na suka so to clôturer est-ce que makambo ba député ceux qui azaki mutu MLC alobi na komina mutu AAB akozwa mandat wada kozo na MLC to ndenge nini teko akotika nango na parti o akoti asika maso to so nande ko na biso na kulta mukeba yango wana bota matoya ezabe matière aza monument azaki mopanzi sango le député na retour pays yo kotakiti oyebi mandat 2006 il y a eu combien de députés provinciaux à ville de Kisasa au Bazongi si 48 45 ou 43 na mona ka mi balé misu bakenda est-ce que yo 2023 cap 2023 okozonga les sous to pour kenda sora bandika bususu honorable Mbote na yo ndeko ngai Didier Kiku boni santé honorable kolo akobatela ndenge na baka kobatela biso akobatela Congo po tsuka ezaki mpona bokonzi oyo toshi tokufa kala po eloko yalité maite lotiliki te kolo kaka moto akopesa biso pema yango tokobika maizalité courenzalité lotiliki ezalité honorable Mike Mukebai osanse loko moko insécurité na vie de Kisasa yo la ville de Kisasa lokola yo moko tie yango na makambo tokoloba yango nga na tangi yango te po na yebi tokotuna nga motuna honorable Mike Mukebai to fandi na Kisasa na biso to yebaka Kisasa o malamu les autres tambola 24 heures sur 24 heures lelo oyo makambo oyo na commune na ville de Kisasa insécurité partout na ville commune moko te za épargné commune nyonso tout ils a touché na évité ezali gouverneur ya ville de Kisasa makanisi commune na suka to ezali pour général moko alobaka que ceux qui insécurité peut résister c'est que ba la sécurité ba commencer insécurité ezali sabotage de ndengeni na kokenda na ona na ebisa yo o esengeli kosama pona kobundisa kuluna pe pona kosisa ngo sima na koloba ngambo ya gouvernement central na ngambo ya gouvernement provincial na likambo etali bokenge na kati ya engumba ya Kisasa ya liboso okomona te gouvernement ya Union Sacrée bakeye na makambo ya sécurité kaka na eteni moko eteni o babengi réinsertion sociale kozwa kuluna kozongisa ye moto na kati ya libota kasi na koyebisa yo te pona kobundisa pe kosisa insécurité esengeli kozwa biteni bisato ya etumba wana eteni ya liboso ya eteni babengi prévention koyebela liboso kolengela eteni ya mibale eza babengi répression koyeba kopesa etumbo so moto asai mabe na nzela ya kuluna eteni ya misato réinsertion sociale kozongisa moto na kati ya libota eteni ya prévention koyebela kolengela tala Kisasa ndenge yali makambo nyonso ekoleka na Kisasa ekosala pote kuluna ekenda be liboso okomona te masango ya makasi o bana bakobenga yo ba wika bazododo eteka makabisika nyonso po bana wana mingi po bakosala mobulu batiaka moto na kwiti so moto na ya kimia akenosa mobulu te kasi tala ndenge na Kisasa bisika nyonso otambo na komina Kisasa na Lingwala na Barumbu na Bumbu na Sembao okokuta bakoteka masangana na moi na balabala be batie yango nga esika na kenda kosala masano tongo soso na bimina ngonga tongo makasi nakuta bilenge bwana na tongo basi bakomi honorable na tongo na balabala kuiti wana bakonzi bakomona mpuluche komona bango bokomona yango bangi na Kisasa banda bokonzi ya kimbuta te lelo bokonzi yango bila yo so mona bokonzi yango ba Kisasa ezobundisa makambo bangi batela yango bisika toyebi na banda koteka bangi na baba na yo na quartier na banzo yebi esika bateka bangi so na tuni okoyebisa ngai
bangi etekama bisika nyonso biloko nyonso mabe oyo ekomema bilenge na nzela mobulu ekoma yango ya polele lotoko kala yaki so okomi na esika mpo tuna so omela lotoko otyabo batekaka lotoko wapi sika lotoko bateka yango na moi mama ya terrasse moko ya bisinga ya sepeyane oteka lotoko epesa ye bénéfice mingi koleka masanga mindele so asembi bidon ya lotoko ya 25 000 francs congolais epesa ye 100 000 francs ko bénéfice ya 75 000 francs na bidon moko akoteka bidon mitano na mokolo bidon zomi bakoma oteka lotoko te na kati ya baboite de nuit na kati ya boite bakoteka lotoko bana komo bakoma benga na kisasa na bosani ya bapesi yango komo biloko nyonso ya mabe oyo esalaka te bilenge babeba bula matali azokanga yango te ya pas une politique de lutte contre la drogue biloko wana nyonso soki olingi biloko ya putulu ya kotya na zo bato bayebi epeka bazwaka yango epa balibanais na bon marché etekamaka bapekisa te bakanga te epele kosala mpasi omwana bamosusu bisika batekaka wika batekaka bangi omona mpe soda to mpulushi aye mpe na nzakomba avandi ameli mpe na bato atelemi ake na balabala boye nga asi na moni yango okokanga moko kutu asala ya esika na akoleka boye akomela yango boni gabi yo ndeko okomosaka nanga soki omela biloko na omela biloko na opesaka mbote lokwa nasala kwiti nga na moninga nao nasilikela ye makasi prévention biloko nyonso ya mabe koyeba kosalela bilenge bisika bakoki kosala masano bazanga misate tout ça la prévention eyalité biloko oyo bawika bazododo epai bateka yango na kingabwa eyebani baosala yango kakawa baosala yango mosika te na kingabwa eyebani epai balibanais epai baindo-pakistanais bato mpe babatelaka bato bayebani na yalandaka yango moto te tolongwe na eteni ya prévention ya koyebela na sisi te makambo baloba na kati ya prévention ya ebele okokanga tokoti na likambo babengi répression kobundisa kuluna mpo na kosukisa yango okoki koyebela kasi kuluna mosusu aza moto makasi ayebe aye koboma bato soko aye kosala kuluna esengeli sika bapesa mpulushi makoki na prévention mpe mosala mpe ya mpulushi eyali na prévention makasi mingi tokomi su na kati ya répression mosala sikoyo ya mpulushi na ya bazuze esangani mpulushi akokanga apese pa bazuze esengeli kopesa lelo mpulushi ya biso makoki mpulushi ya na makoki te ye moko mokonzi ya susiat asaka mosala na kati ya contener na moyo ya kisasa olati nzakomba midi ebeti nzanga pwa midi ovai na contener okosala mosala moto nde ozala kimia na kati ya contener moto akosala mosala mpe na kimia na pesi kaka ndakisa ya makoki ya moke esengeli kopesa mpulushi makoki mpulushi esengeli aza na ordinateur na basusi ya na ordinateur yayi esengeli mpulushi ayeba kosala base de données ya bakuluna kombo na kombo ya kuluna mabe nyonso kuluna akosala esengeli kotia yango na kati ya mashini wana kuluna azokisi moto mpulushi esengeli ekita wana ekundola likambo wana ankete ata akimi kombo ya kuluna yango nani azokisi bato boni bato bazoki bayeba lobi bafundi babombi yango mpulushi ya na base de données eteni ya répression base de données bayeba kuna bazala mpe na bilili ya bakuluna wana bamosusu tokosala nde mpe basaka mikili amerika mpo na kokimisa moyibi so booluka yebo bambi bilili na ye bisika nyonso bakomi recherche kuluna okima ekosala esomo elongi na yeba na bisika nyonso te bakoluka ye eyali mayele oyo bakosala oyo babengi répression okomona sikoyo mpo na nini mpulushi aza na base de données mpo mbala ebele so bakangi kuluna bameme ye mpo bazuze bobi o zuze atiki kuluna ezali mabe ya zuze te bamemeli zuze kuluna bino boyebi epa na bino taka kuluna na lingwala kasi zuze ayebi ye te mabe oyo asala oyo bino bomona boyoka esengeli pulushi aye yango zuze na lokasa pulushi aye na banke de données te azoyaka na kuluna mpo akangi ye na mobulu lelo bongo makambo nyonso babe asala banda mobu moko mibale misato sanza moko liboso pulushi aye nango te pulushi azomema kuluna epai ya bazuze na lokumu oyo ayokali kuluna kuluna sikoyo zuze akosambisa na likambo nini bato nini zuze akobenga bazala batémoin mpo baya kofunda ye eyebani te omoni eteni wana ya répression eyali eteni monene esengeli boye matala atia makoki ebele na pulushi na bazuze sika toke na eteni ya misato eteni ya misato yali eteni oyo babengi réinsertion sociale namoni te bokonzi ya Félix Tshisekedi na nyonso ake bazosala yango
basali yango na général Kasongo Kabwiki oyo ali ya service national kozwa kuluna komema ye na kanya makasese balakise mosala zonga moto eteni oyo namoni kotambola malamu kaka yango wana namoni général Kasongo Kabwiki akei te na kananga adwi bakuluna alongoli bango kombo bakuluna bakomi kobenga bango babatisseur batongi namoni batongi mpe beteyelo bakelasi na kananga namoni yango lika malamu namoni te bakuluna bakei kanya makasese lelo kanya makasese ye monene masango ekomi ebele masango ezosuka kaka na kanya makasese te bakolongola lelo masango bakomema ngo na kananga mpe bandeko kuna balia mosusu mpe koya na Kasai ekenda mpe awa na Kisasa mosusu ekenda bisika mosusu namoni mpe babi te masango oyo bandolelo na kanya makasese te basali pete service national na nzela na ye général Kasongo Kabwiki bafongola mpe milona ya masango na Katwambi na Kasai central wana yali eteni oyo namoni mwa mosala eza kotambola eteni oyo babengi réinsertion sociale ata pete boyebaka te réinsertion sociale ezali général Kasongo Kabwiki moto koya kozwa bakuluna te pamema bango akende kolakisa bango ndenge ya kolona masango nde so bakangi kuluna nde bapesi ye botuna te ye Kasongo Kabwiki azomema bato na kaya makasese kuluna ezosila te wana ya mosala na ye te ye mosala eza kosisa kuluna te ye mosala eza kozwa kuluna bapesi ye kozongisa ye moto kolakisa ye mosala oyo mosala na ye yango wana esenge ezala na kati ya mito ya bato lelo epai na ye oyo ye asali mba mosusu mpe tokoki ata kobetele maboko mpo tondima te mosala ekeye liboso epai ya Kasongo Kabwiki oyo etikali eyali ya bulamatari ya pulusi ya bazuze ata oyo mpe Kasongo akosala ye akosala oyo aye kasi lolenge bulamatari azopesela Kasongo bato wana esengelami bongo te so tolandi yango malamu bokonzi ya Félix Tshisekedi ezobuka mobeko po esengeli balobi boye kuluna liboso ya mibeko kuluna ali nani delinquant yo kozwa kuluna te longoli ya maboko azuzi otundi ye mba moko na nini oyo epai ya Kasongo Kabwiki esengeli nano zuzi apesa ye etumbu toza kobuka mobeko na esika eyali malamu toza koboya yango te mpo ezosunga mboka bana bazonga ya libota kasi tokobuka mobeko mpo kuluna ebongeli liboso asamba bapesa ye etumbu ntango bapesa etumbu na kati ya etumbu na ye azosala to ntango asisa etumbu na ye nde esika bakoya kolakisa mosala pendant qu'il est en train de purger la peine voilà ou après voilà kasi tosepeli kaka te lelo bazotinda bango kuna ezosunga mboka esengeli lelo tozonga sikoyo na kati ya répression esengeli polisi abimisa mayele ebele na kati ya kokanga bakuluna polisi esengeli aza na makasi ya kosala oyo babengi na lokota li français infiltration kozwa bato ya polisi kokotisa bango na kati ya kuluna okomona baye lokola kuluna sikoyo bayekoli mayele ya kuluna okokanga bango malamu ayepa avandi ayelenge lokola na bango makambo nyonso asalaka sikazwaka mayele oyo bango ya mabe apesa epai kuluna apesa epai mpulushi te oyo biro de te arasi bainfiltration mpenza baya kovanda na kuluna na kati eli mayele ebele bango mpulushi bayebi yango esengeli koyeba oyo babengi na lokuta efase mode opératoire ya bakuluna basalaka mosala bango ya mabe lolenge nini bakuluna wana basalaka ndenge mpo bakutana comment ils communiquent entre eux le mode opératoire de kuluna sengeli kokata caché les moyens de communication de kuluna baka bango nyonso ngonga nyonso nzela moko te ndenge bayebaka te ngonga ekoki tokuta tokende obunda na bato wana pulushi esengeli akota azwa mayele wana nayebi te soki okoyebango ndeni bayebaka yango okomona nyonso wana yali na kati ya répression esengeli sika biteni wana misato gouvernement de la république avandela yango apesa makoki sika awa mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ake kobomba na kaka nsima ya réinsertion sociale non kuna ekosila bongo te kuna ekosila na prévention na répression kuna ekosila na Kisasa bangi etekama esu ndenge etekamaka boye te lotoko wika oyo babengaka soko sododo etekama esu boye te okoyoka ngai esengeli tosala mibeko ya makasi sika otuni kati ya gouvernement provincial na gouvernement central eloko yali mpasi nayebisa yo nakomilela le gouvernement provincial n'a pas les moyens ya kosala mosala wana mikolo nyonso ntongo mpoka mosala bango kolela te makoki ezokoka te elingo bateli kambo wana etikali na maboko ya gouvernement central mokele mibeko honorable Mike Mokeba Nkoso
tout est maintenant place wana gouvernement central oyo wapi libezela misolo te gouvernement provincial ya Kisasa non honorable Mike Mukaba business to landi misolo oyo kotika kana mbongo ya plaque ya moto na lobi na yo sikaboye na emission na oyo ye gouvernement provincial azoloba te azana makokite na lobi na ote tezali solo tazangi makokite oyo ya zoloba tazana makokite okingai ya mibale otuni motuna esaleli ya mbongo oyo ya gouvernement provincial Kisasa yali malamu te mbongo ya bula matalezo ya ngumba Kisasa ezo bima na ndenge ya mabe mingi koyeba na te mosala kosala ya solo okotuna ngai misolo oyo etali plaque kosuka na plaque te plaque yali moto akosomba mbaa moko tuna mbongo ebele oyo ekotaka mokolo nyonso mbongo etali bamoto bafutaka mokolo nyonso 500 francs mokolo nyonso nzambe asala tozokende malembe bamoto wana bali koleka 400,000 moto lelo bango nyonso pene bakoma kofuta mpo bakangaka bango taxi efutaka 500 francs na mokolo taxi bis efutaka 1000 francs na mokolo bis efutaka 1000 francs et 2000 francs congolais na mokolo soko otuni bato ya Aseko taxi bis na bis ya Kisasa eza plus de 70,000 siko osangisa mbongo wana so mbongo wana ekendaka na lobi tete yango moto koyo kosisa kuluna esengesa misala oyo etali tina bazola yango baba so bazwi mbongo wana bakotonga banini oyo babengi baparking yo na ngai totamboye na Kisasa omoni biloko oyo batongi na bandali wana anga to parking batie mwa bibende boye manzanza likolo se anga basali mosu na limité wana parking to anga moto eloko wana elekata $5,000 pe ntango babe va construire des parking ego bate mbongo ekoti mpo mbongo ekotaka milioni na milioni ya dollars mbongo ekoti bosombi bisika mole kwa na kimbondo wana basombi bandako ya kimbondo wana na mola bandali babisi bato wana bula matala na bosenga bisika obozo mbongo bokenda babuki batongi parking ya monene lokola lolenge mola kaso okei na Afrique du Sud na wana benga ngo gare routière lopango monene mituko ekota mituko elimina balabala ekoti esika wana andako batongi na bandal mula c'est sur la voie piétonne quand est-ce que bato aleka makolo yango wana moto etelemi pe ekoti ata moto ata tukumitani koleka te même pas plus de 50 motos quand c'est sur le trottoir sika bato makolo baleka wapi nzela yango kuna awa mapanga bato bandi na kati awa eza sika bato makolo okoko tongelo kwa te. C'est la route piétonne, c'est le trottoir. Quand on dit parking, c'est de construire en dehors du trafic. Trafic routier, trafic piéton. N'est-ce pas, mi tout calme makolo, obini pa bango bali yo ko tongelo ko. Batongi mbongo wana banga. O batongi ali banga ali ko sa pasi na motema. On a bengisa ki yo, ils ont mokele mibe ka vide Kisasa. Importance na bino siko ya ko la député, ta bazo benga yo, honorable Mike Mukeba député provincial ya vide Kisasa. Na yebisa yo boye. Soko lingi mboke bongo na nzela ba assemblée. Et senge ba bazali boke ya monene wa bengi majorité nde ba yeba ko bongisa. Poso yo ozo tanga kombo député moko monga moko député boye na ko bongisa nyonso te. Et c'est majorité ekota na nzela ya mbongwana so majorité ekoti na nzela ya mbongwana te lobiko yalité lokola awa babengisaki ministre provincial ataye makambo oya baparking aye apesi biyano nga na tete biyano eza ya solo te batiki ya kesiko nga osani alobi te na sanza moko mbongo ya bataxe parking ekotisaka 360 millions de francs congolais so osali 360 millions de francs congolais engo bate mbongo ya taxe parking ekotisaka lokwa na mokolo 12 millions de francs congolais 12 millions de francs congolais, l'ingo bana dollars, $6,000. Mbongo taxe parking. Écoute, c'est $6,000 dans mon col. Ouais, ça va monter à communiquer. T'es dans un tour, $6,000. Natanga le moto. Natanga le parking, ouais, dans le centre-ville. Bah, tu vas comment au foot à taxe, il y a électronique. Ah, wow. Nous sommes et ça $6,000 dans mon col. Yem sangay. Si gaya lobby, à Keinaye. Abe robongisa so abongisa tsesko ngai moko to bato bibale to misato baninga to zomi bosani contre parlementaire ça la maratia to parlementaire yango to bengisa moto ya pesi biyano ezanga nzela ke il y a la preuve ezaki contre ya so kwa ye tango ye amati yo lobite ya solo te
sika esenge bakata likambo bakati habite nous donnons des recommandations akaya saleli yango te siko yo kotanga député moko to député misato bango bakobongola ni esengeli lingomba ya monene bayeba bise te eloko so na senga misato bongisa ngoto kojonga so jongi ya bongisa ngoto bapesi etumbo okotanga député mote mokeba ye moto ko bongola nyonso ye moko okotanga député moko te songolo to pakala ye moto ko bongisa nyonso ye moko. Okay, une majorité a une vision, a un programme. Et ce qu'on montre au ça dans le gouvernement, à côté d'un zéna bangote, bangote a opéré tumbo. Vous avez on est pas mosu na kamwaka. Le quoi on décolle les airs. Après ça qui, y a mon mari kambo et quoi ça qui ministre économie. Mais la majorité sanctionne même ses propres ministres. Batali bosu de ces bases en a kanda ba ministre et ba majorité. Pour ce mon samabe, nanya okufa majorité te. Kasi yebi mokolo tango Eliezer azwa pesa de Eliezer azwa te akumba motion ba pesa ministre économie oya bahati etumu bato boyi bafinga ki ete na baninga motion alimentaire monto kayiko bunguza 6 millions de dollars ya mboka na nzela makambo te ba mpio de yete ba po isabo bongi motion alimentaire bato ka ya majorité ba ofinga baninga tango Eliezer bakutani na bahati na tango bako yamba bango na bato ba konzenyo sake na bemba na ba mususu bata zo bise boni yo député ya union sake okoko poisa ministre union sake mais c'est normal ministre union sake ça mabe asali mabe bon on a ba pese tout moté majorité monte senge pese motumba liboso pour le tamboli na nzela majorité te et pas na biso eza bongo te majorité monsa na ko batela bato mabe majorité kota kanyaka yango wana to konyokwa majorité union sake eza na kata kanyaka mobimba. Ok, honorable Mike Mukebai. Donc, tu comptes dans moi dossier, ça va dossier Oyo, il y a maintenant vie de Kisasa. Bisona yo, tu as un micro, tu as une image Oyo, après ce qui fait match, la lingua, bana de commune, place Yosa Molobe, Yosa Mokelemebeko, il y a bana lingua. Ozana, yo tombe la mongongo, la commune la lingua. Na kati ya professeur vie de Kisasa. Image Oyo, Zomo na bande, qu'on a vu sur Bajan. Ndeko, kokamatali kambo ya koluna, ome mango na lingua, te sa enga pasi. Ndenge sa nga pe pas sami na komi mosusu po sengeli bato bayeba te député ali député lingwala te nali député ya Kisasa mopona mi lingwala kasi motinda mi ya Kisasa oh nyose sama ya Kisasa talingai bato lingo kosa bato ya Kisasa te ya ali député lingwala eloko ni asana lingwala ngana ko sana lingwala eloko oyo toyokani na assemblée ngana wa bongisa lingwala yango moko te il y aura aucune commune de la ville de Kinshasa qui va se développer sans les autres communes. Soki mbongo yengumba Kisasa na mobimba nango ekotaka na DGK za commune c'est pour la ville de Kinshasa et bongo so na mbongo DGK bako sala ngo malamu te bako yiba ba otali lingwa bonga ndeni ba humbo ko bonga ndeni soko keko tema likamba mbongo DGK babi ya lekisa ngambo ngonga na ko makambo DGK ana makambo lingwa te lingwa ko bonga na misolo yengumba Kisasa na misolo lingwa la te nous devons tenir notre terre na bato ba yeba toutes les communes se développeront ensemble. Il n'y aura pas une commune. Second bon côté, to sali budget, bagotia, nzela ya kosala na Kimbanteke, nzela kosala na Lingwala. Okingai? Nzela moko ko bonga yango commune moko bonga. Nde ba kosa bato motaka yibi mabanga o bula matai na yibi pesa so mabanga wana. Baki batu mabanga moto ko bwaka na commune babi ya ko samwelo. Et pas une seule commune moko moto moko bongisi commune wana commune lokola commune développée so moni ngwa misala ya minene tant que non malé misala ya minene ezali bula matali moto ko sala yango oh ya minene yo ko bongisa caniveau na ye na duyo to bande otimbula terrasse liboso lopango nanga to tie bilili ni tandeke au moins to sa mosa na ko timbola liboso lopango na bimisi potopoto so caniveau ya monene o ezo seka ko na machine ya minene kuna mosika bo fungoli yango te mai wane ko zonga ka epalanga te tout ko sabato na Kisasa. Arrêtons cette politique o agita makabile comme lelo notindami te atelemi la bato wa okamba pombongo ya bulamatali basa ilango na pole te ye mo akoti na moyibi ya mbongo siko soko azwi ndambo ya mbongo aye kosa ba kongomani asai mo musa mo ke bato abita bo tout ko kosa yango na boyi te bato basa misaka si on nzela wana te soko ke libanda soko ke libanda DGR kaisa na deux photos za wana photo ya numéro 1 DGRK photo ya numéro 1 DGRK ils ont montré comme si ma passa moko muke moko munene o senti tanga zo pouvoir na tanga zo pouvoir
N'habite photo yango baton ba. Soko le bio kendo kundole le kana DG kalelo zaliwa. Yango na yebi sio likambo kuluna oyo lekida lingwala. E ali ndenge kuluna ko sama na bumbu ndenge mo na ko kapasi. E ali ndenge moko lelo na pesi maele oyo ngai ndenge ni toko sisa kuluna. Toko nous ne pouvons pas particulariser ce phénomène à lingwala. E ali likambo ko bundisa ngo na ngumba kisasa mobimba. Ndenge na okita besam na lingwa bato bako belela mokeba non bobelela nga po sam na lingwa te. Po no sama na ngumba kisasa. So to bundisa ka bisika nyonso na lingwa pe nga ko yate. Na kisenso ezali. Oyo kingai? Kimbatse ezali. Il y a une politique de la ville. Et cette politique de la ville implique les députés provinciaux. Pourtant ngobila yaka ayaka na budget pour ngumba kisasa na mobimba. Si ma commune na ngai. Oyo kingai? Et senge tout à makam. Yo ko bongisa. To lelo to bongisi to kei na Bandalungwa. To timboli mabulu, to bimisi nzela mai. Mai ya Bandalungwa, po ekoma na ibale, elekaka na Gombete. So bongisi Gombete, mai wane osuga. Ezonga Bandalungwa te. Les communes se tiennent, le développement, comme on le dit en français, était tout intégré. Vous ne pouvez pas imaginer le développement des communes de manière isolée. Ah, Lingwala, non. Mais il y a à faire pour Lingwala. Moi, en tant que député provincial, je sais, je dois me battre pour Lingwala. Mais, sous, nous se fait Simbana. Au moment où tu regardes Baba na kisen sauté, pour mon kisen sauté, c'est que là, bima qui na ma tête. Regardez, soit tu regardes la kisen sauté, comme na ma tête, moutou que t'es minzele à te. Banza to tonga, on a tina. Oui, tu nzela, oh, et ça, mon nez, son a tongango, ah, bato boy, bako uta, bako yawa. Si me bon, tu comptes banza, soit mike. Il y a une politique réfléchie, planifiée de la ville de Kinshasa. Et puis les communes s'intègrent dans cette politique-là. Toko bundisa kuluna na lingwala na barumbu bisika nyonso. Pas ya ko bisanga ite. Ah non. Comme que c'est un phénomène et banda na bisayo. Oyebi te biso karato ba kuluna te. Ta kuluna ba ina kisasa. E banda ka mingi wapi? E banda ka mingi na kalamu na yolo. Oyebi yango? Wa biso to yoka kuluna na kala. Toko yoka ngobela musika o kuluna. Comment kuluna ngobela babi comment kuluna uti Angola. Oyebi ti na kuluna non? Et uti Angola. Kuluna signifie là-bas en portugais convoi, molongo. Yango mo bayaka molongo na maseti. Ndé pas to ko ba kuluna. Et comme ko ya malem bete comme ba communion. Sike sike ko bundisa ngo bisika nyonso mba moko. OK, on est pas oui, on est pas Mike. Kasi na ebisi yo pona o etali lingwala nazo luka maele na sina kende mo bato bakambi ba ko kamba lingwala nazo akata maso na bango nazo soana bango. Baye bisangai bango bamona ka yango ndeni. Ça c'est ce que je suis en train de faire pour Lingwala. Baye bisangai maele bango za ndenge nini? Pona nini bazoko ka yango te e bongo elongo to ebelo yo to ça. OK. Ba mosusu maele to ko bimisa to kabola ngo pe ba commune mosusu. Et ngo batete pona o Lingwala na vandeli yango te na vandeli yango, mais c'est un phénomène généralisé à la ville. Il faut penser à tous les Kinois, à tous les Congolais. O pe ba kuna pe na Goma. Gouvernement central ba okanisa bango batinda mnya ba okanisa bango po kuluna halika kate et que ipete na kati ya mboka nyoso kuna c'est pas professeur. OK bande ko nga ezali bongo dossier à insécurité ya vie de Kisasa de tout ko partager na mokeli mibeko ya vie de Kisasa honorable Mike Mukaba Ikoso azadu le brassard azaka national na provincial nga na yib masolo azaka député national na provincial mais oui politique na Congo to qu'est-ce que na dossier misolo $21,000 oyo ba kelimibeko ba député nationaux bazoka ville province de Kisasa ya Congo na biso ya mboka na biso ya ngumba mobimba tant la degi message wana eloko ya liboso na ko ebisa bandeko na ngai ya union sacrée na mboka oyo ezali mboka ya démocratie o to lingi te kanyaka sila lifuta ya député national to esengeli yebana la rémunération le revenu d'un député national c'est une information publique. Et c'est les bayango. Oh, comme il y a le babobino boyako wangana. Non. Vous touchez combien? Tant que vous foutez à boni. Oh, il y a un sozoaka. Poto yebine resa mara mosusu ya liawa obola kisaka. Na mosu ba bengi invisible. Banda le kwa kamere. Yo zo mona mboke goke liboso so motinda mi o mosa nza sinzedi ya misolo. Ya bula matai. C'est lui le contrôleur en chef. Yemo kwa za na ndambo mbongo ba futa kae. Abomba ngo na sa mesa. Apesa ngo kombo invisible. Lui-même est dans la corruption. Lui-même est dans l'opacité. Il y a mon quoi bomba. Les foot a fonctionné en débat yango. Il y a mon laxi. C'est de même que les salaires
les revenus du député doivent être connus. Na mokonzi mboka ya mbonga bula matali ya mbongo na bino te bula matali mutako futa yo. Mokonzi mboka ba ayiba salaire. Et ali mawa soka lobi bongo. Bien mutako sunga bato nyonso ba yeba ko bomba miso na bango. Esengeli ayeba. Wana lokwa ko chola biso biso te ba mbongo ba futa kai ayebite so ali bon. Lokwa lo bataya na tina ya mbongo ngote. Les salaires, les revenus, chef de l'État, bato nyonso ya bula matali mbongo bango esengeli yebana. Na assemblée nationale. Donc na malem. Ce qui est OK na Google, na Internet, obeti ce que touche les congressmen américains, députés nationaux des États-Unis. Et yebani $15,000. Ce qui obeti ce que touche les députés français. Et yebani à peu près plus ou moins €9,000. Ce que touche les députés professeurs Félix Sassa. Ce que touche les députés, au moins quand on Québec à Loba, il n'y a plus rien. Au moins bête au moins Québec avait dit, on gagne à Koloba, ndeba comment. Oh, je suis l'un de rares. Oh, na yebisi, ba kongomani mbongo ba futa ngai. Pe lukelanga makambo bato babio na okabola mabala bato. Oh, obio ba futa biso boye. Moi ça yeba kate ba kosaka ya silika bia boke ba lobi. Okosaka ngai. Yango na koma ko banga koloba yango po baninga nanga ba ko silika. Babio na ko bibisa kinga na mabala la bango. Oyebi ke bakabali kana sa. Oyebi ngai ndeko. La première chose, si l'union sacrée. Si l'union sacrée. Oh, tout ce que vous dites là, monsieur, vous êtes à côté de la plaque. Oh, le bon faillou, vous êtes à côté de la plaque. Si l'union sacrée est là pour la transparence, les revenus d'un député doivent être connus. Connus, officiels. Et ça, il soit naté. Et là, il non. Si l'union sacrée travaille dans la transparence, ça doit être connu. Mais ce n'est pas connu pour habiter à Kanyaka. Mais moi je l'ai dit, Bolimbisanga les athlètes n'ont pas été tolo. Na lobi yango, ça n'a mis balé koleka. Mon toebi senga moninga député national bi, c'est toi ça. Kendo lo bango netando kende kozo lo besanga pasi. Ngaso na bien ba okanelanga na Assemblée nationale. De lo fa lo lobi yango et comme ya eza ko swa na te. Eli mbongo le kebele, eli mala monter. Et ali oyo biso to bundera lingoma la biso ensemble pour la République o mokonzi katumbi chapo bundeka o babengi na de fazer justice distributive bobite mboka na pasi mbongo ya limite kasi oyo ezokota bozo kabola lo lengeni bo kabola yango yo $21,000 mpulu chier et ko ni anzozwa molakisier lo ni anzozwa justice distributive oza ma pamine dibota na eza na bana sambo 7 enfants na mwasi na yo basali mwambe na yo 9 libois. Osomi ma pamine bi ma poe ko kokate to kabandeni yo tata lokwa yo libumu monene ongoli ma pamine sato yomo o treli bango so libota yango bokonzi yo ezosala yo li ma pamine sato o treli libota bana sambona mama bakabola lipa moko mo bakabola teni boyeboy yo li misato yango yo kosama. Mais biso so yebi honorable na Assemblée nationale soka ba ko makambu ya misolo soka kada eloko bon awa ezali makambu ya yango na ko bisayo ya oui que la Assemblée nationale oui yango na zo bisayo parce que dossier union sacrée atie démocratie ya soloté atie transparence atie polité et ali bokonzi ya kanyaka pona nini esengeli ko bongola mibeko na biso na Assemblée nationale te na Assemblée provinciale. Assemblée provinciale ya Kisasa pe na Assemblée provinciale nyonso ya Congo bao bakozwa bokonzi basima ezala katumbi ezala soki nani pona tokomi na ponomité toyebi te bakongomai bato bakokata likambo babongola mibeko wana yo mona wapi Assemblée nationale eyali etuka oyo bapesi ye makoki ya kosala mosala ya sinzili c'est le contrôleur en chef ala makoki ebele akobenga oyo moto nyonso simba mbonga bwa matayo ya koyebisa ye okosalela ndeni. Yo mona wapi à l'Assemblée nationale, tout comme dans les assemblées provinciales. Chez nous, à l'Assemblée provinciale de Kinshasa, c'est écrit dans le règlement intérieur. La gestion du bureau, le compte rendu. Sont comme tangoté, bureau et assemblée. Et le bandé, c'est un bon. Oui, clos. Moïbité, voilà. C'est repris dans le règlement intérieur. Et c'est le bon règlement intérieur. Monto, l'Assemblée nationale. Auditionne le ministre en séance publique. Il y a un ministre, na moi bato balandi. Ministre sala mbongo ndeni. Yoki basa makambo ya nini ya ramo sala mboni atuni. So komi yemboso. Alo ba boni mo na sala mbongo ba pesa ki ye bakangi. Bakangi ba teki etendi ya elamba ya mundo. Na ba Cyprien. Ba bimisi bato boso. Moyibi yango wana, moyibi ya liboso. C'est un vol
institutionnalisé parce que il est repris dans le règlement intérieur. En tout cas chez nous. Et c'est là que le règlement intérieur. Ce n'est pas normal. Dans le cadre du règlement intérieur, quand il s'agit de la gestion du bureau, c'est un huis clos. Et comment le contrôleur lui-même, quand vient le moment de rendre compte, lui le fait en catimini, en cachette, à huis clos? Où est la transparence? Et biloko yo lingomba, soit lingomba ya mbongo le sala yango, si l'union sacrée était une majorité pour le changement, elle devait opérer ces réformes, changer le règlement intérieur et au niveau de l'Assemblée provinciale et au niveau de l'Assemblée nationale. Mais comme ce n'est pas une majorité de changement, bango bakobimandi, bango babomba ina sima wana. OK, biloko wana sengeli kolongola yango. Ngai nde nakola bongo, nako bango te pona kobeta tango. Nako bango po ba ao bakoya. Baébate et le quoi liboso longola ne le quoi na règlement intérieur et là on est salaka yo au côté kata union sacrée parce que yo posa par ba député na kenda ki na union sacrée là on est salaka yo to saki na pasi motivation to saki na pasi to mona te bokonja kabila ya mabe to bunti bokonja kabila ti to komona moko mosusu Félix Tshisekedi ala muki na tongo abingai na kabila to yambanyo botika na biso to na bolingo libala bosembo libala bosembo na kabila te biso bito kondima yango te to bande bundisa to bande bunse to mwa moko musu na tongo la mukika beye moko ekangi esika na kingo epai libala kendaki abeleli ba ko bomangai boya ko sunga ngai to petse maboko pona kotia kabila to pembeni to sunga ye elongo to bongisa mboka to banda ko tambola boy ya zonge be makamba kabila ebongo ni natikala kuna point babi mo kabai mo sa mo bitambo atambola na tambola kendaki na ye na pesi bino maboko e komi to bongisa mboka te komi yango tongo bet $21 000 à un député. Nde yo ko toyela ga union sacrée ngwana. Ngai na vanda na eloko bongo na beta maboko. Yango na mibenda nzoto. Na bien nga etambo ya boye na kokate. Soko to ya nola kato biyo. Félix Tshisekedi to peso maboko. Et ali pour le makambo lobaki. Nous allons faire ça. Atangi makambo esibi biso motema nzoko yaki na ona motema na ete. Akokosa ni biso. Yaki na lolemo. Olelo ozo sama. Wapi état des droits. Yango kei pa. Wapi mboka mobeko. Bakangi kabundi yake boloko na waki bokonja mboka tomboka bi kwa kofinga boloko kotonda moto na bino bobenga monyele oyo ya finga kabato afinga mabunda ababa luka bato azola molai bakanga bango basa bango mabe pe bato balandi mbela na ye lobi nango bakiti na banda nga maset bako luka bato azola milai na ndako babenge sunijibu yake ndai makala basambisi ye Félix Tshisekedi asai Kongo mibale Congo ya union sacrée na bandeko na libota na ye kuna finga na yo yiba na yo na Congo ya biso batoto ali ebele milioni na milioni koni sangisa yango ebele tia na moto lambela madesu to na tina te na mboko oyo ata okufi na yo tango azoloba wana te akotondisa so boloko etonda azoyeba te boloko esi etonda kala mokonzi ya mboko yebi te ya solo nga nakenda boloko nakenda kotala kabunda na bandeko na ngai Jimmy Kitenge na oyo nani okolia mbuma oyebi okolia mbuma nani okolia mbuma tu vas manger les fruits na yebi sio nakenda kotala bango boloko eza ya kotonda mokonzi ya mboka ntango azwaki bokonzi olakaki nini que tu vas décongestionner les prisons. Résultat, au jour d'aujourd'hui, aux autres cas, les prisons de Makala, au jour d'aujourd'hui, c'est près de 10 000 pensionnaires. Près de 10 000 prisonniers. Ça là, pour plus ou moins, ce que les Kébélés, 1500. 1500 personnes. Ce que les Kébélés. 10 000. Na 10 000 wana, 1900. Bali, en détention préventive. Nanata bandi au sambate 1900 c'est 10 000 4700 bali o basi ba o ba bengi na nzami beko ba fixer dossier te dossier lelo lobi ezo mobu moko elingo batena makala il y a plus de 6 000 pensionnaires là-bas qui sont en fait en détention préventive. Oh non ba pesi etumbote bato ba pesi mo etumba na boloko penza solo ba ligaka 30% à peu près 3000. Mokonza boka o sepe nango azola kate bato musuba kende ko batonda boloko etonda o etondi kuna non yebona landi yango te eloko kolia kuna ezakate kisi ya kopesa moto boloko ya kate bato balia eloko mokebo kombo vungure balamba mungu ekokate mafuta te wana ko eza na pasi ya motema na ete pasi ya motema na be mafinga bato mafinga bakende tonsa boloko ndolo ese tondi
basoda so batindi na ndolo eske otia bango te etindi bango na makala wana mokonzi ya mboka ayebi te ye azokanaka so boloko ekotonda etonda abosani mba mosusu bayebisi ete boloko etonda mokonzi ya mboka wana union sacré olinga navanda na kati moyo bima yopona parce que kuna yo place yo ozali sikoyo Assemblée nationale wa de nali na ngai wa de père de mère nazali to no malembe nali eskani ngali na ngai ntela nali na peuple congolais na pescalier nana lingomba na biso ya nini ya ensemble pour la république na makanisi na ngai na kati naza na peuple ntela lokwa ka peuple za pe ntela nga peuple ntela autorité morale ensemble ezali Moïse Katumbi peuple yo bité peuple ntela peuple congolais et bon siko so peuple atindika na za motindami ntela bongo za ntela de père de mère de l'Assemblée nationale donc la ndango te tika ko la mangunga pampa babale kisango te bino to betaka bisolongo nga moi je ne suis pas ça naebisaka yo nalandaka munga naeba te nde bobeta lisolo yango nous perdons beaucoup de temps au Congo avec des futilités et loko bato habite bakoko osalisa yango te mon cher frère boyebi Congo malamu te bobengo yo moto moko auti mboka soko aza kosala kuna libanda mboka aye abimisa makambo ayebi Congo te boyebi likambo wana ya nationalité bokongomani te tayi kokóma na boyokani ndenge tokosola mbio bakongomani baboma na mikolo nyonso bandeko ekolo songolo epai bona bandeko banyamulenge boya bakongomani te masasi to bato babomani bolingo ya kobakisa moto ngalandaka bino te vous ne connaissez pas le Congo profond les problèmes qu'il y a à Rutshuru, à Walikale, sur le plateau de Minembwe. Les gens sont ici, à vendre pour ses intérêts personnels, à côté à Montolou Naye, à côté à Congo, à Montolou Naye. C'est qu'il y a les sensibilités à travers tout le Congo. Mbokeli na makambo ebele, oko simbeska mosubo mboke palangani à moto epeli. Banda on point bayaka langote. Nous perdons du temps au lieu de parler du développement du Congo. Proposition contre proposition, ezakate. Des pères et des mères. Moi, je viens à la télévision, au lieu de parler des problèmes des Quinois, des Congolais. Non, des pères et des mères, et comme les gens m'ont makolo. Quelque chose qui n'avance le Congo en rien. Mais il faut lui demander à l'auteur. Ok, on aura Mike Mukeba Ikoso, to citer l'émission na biso. Honorable Mokelemi Beko ya ville Kisasa. Honorable Mike Mukeba ye en face na bosenga ki ya à lobby. Honorable Mutune Asuka ezali boy. Ba député national bazaka bongo. O ya MLC, o ya PPRD, o ya MC, o ceux qui ya AFDC. Ceux qui a longwe lelo oyo na miboko ya mboka miboko likunzi ya mboka ceux qui a longwe na AFDC et que alati écharpe ya parti politique mususu est-ce que vous mandat za nango article ndeko ngai na yeko yambola masumu na ngai eleko koki oh eloko wana tobukaka mobeko tosaki coup d'état na Félix ya kosala te tokende koyiba ba député ya FCC ebebisa makambo ba yeko mema yango na cour constitutionnel kuko soya sungi biso poto sa coup d'état senge to ndima yango to sa coup d'état kuko soya bi mo tindami akoko longwa na ye na katikati ya mande pa azali akepa mususu e sengeli to zonga na mo be kondenge zalaka eloko wana esalabaka na nzela mabe po mo mokonja boka baki la loi suprême c'est l'intérêt du peuple yango ya to saki eloko to buka ki mobeko e senge to ndima yango to zaka te di sutwale yako pesa biso etumbo ngai na yamboli esengeli lelo to zongisa mobeko ndenge yalaki motindami soko aponami esengeli atika na lingomba na ye po soki motindami akomi lelo akeya akekuna à quoi sert maintenant le groupe parlementaire parce que on dit que le groupe parlementaire représente les différents courants mais s'il n'y a plus de courant à l'Assemblée si les députés sont libres de faire la transhumance pendant 5 ans alors supprimons carrément le groupe parlementaire ça n'a pas de sens. Et sengeli to zonga na mobeko ndenge alaki motinda miso baponi nzela lingomba wana atika lingomba wana eloko wana tosaka coup d'état tobukaka mobeko esengeli to ndima yango il est grand temps makambo ebele tosaki po tekaka to tia Kabila pembeni esengeli lelo to zongisa nzela oeza ya solo nous l'avons fait iftenga to ndima yango nous l'avons fait tosaki nous étions conscients Teto ko sa eloko ka poto tia Kabila pembeni
baya kosambisa biso te toza na makasi ya biso moto ya kondima que nous l'avons fait puisqu'il fallait mettre Kabila de côté et tosalaki wana eyaki eloko esengaki kosama te tosalaki mpo abolamu mboka et lelo oyo limisaka lelo oyo esengeli kozongisa mibeko ndenge ezalaki mpo mboka ekenda na ndenge elongo bani to ndima yango. Sinon, si nous restons dans cette logique, alors supprimons les groupes parlementaires. Nous avons gardé les groupes parlementaires, nous avons gardé yango mouteko kamba. Yango mouteko tarate na kata conférence de président. Na ba assemblée na biso. Alors, soyons conséquents. Si nous ne voulons plus, tolingité motindami, azana molongo na kata lingomba na. Alors quoi sert ces groupes parlementaires? Okay, parce qu'il n'y a plus de courant politique. Honorable Mike Mokeba Ikoso, Souka Bandeko Balandi, président Nickel, mon équipe sur Tongo, Mbote Nayo, honorable Mike Mokeba en face nanga, honorable au Taliban à Congo, ma Congo Maliba au Talayo, Balukaki Oleka, tout sur la membre que ma camouflage et sécurité pour la vie de Kisasa, ma camouflage $21 000. Il y a des députés nationaux, ma camouflage qui est de sur $21 000, Salinga, pas si à Kosakanate, Bokata Yango Bokitsango, Tolobika, $21 000. Awa lelo kabund bakomo loba aiba kabund abiboza futanga mbongo ebele yango na tongi nango banda kwa nga sola ki na bisinga pe bon abi lokola bako futa $200 000 oh ya molima $200 000 ya molima $55 000 oh babe ya yamboli andimi esenge ba Kongo babetele maboko ata babiye pa ikat na bango ye amonite na kokoka kokende nzelo te suka te na bigisa Kongo aye ko ebisa biso abi senga tokata likambo matata na ye bandita ngabina bango tokitisa mbongo réduction du train de vie des institutions amona ka mokonza mboka boya bishi te bango bakoy ko sala ngote matata ya tuna bango ezali kati ya makamusu o wana réduction du train de vie des institutions $200 000 za kozwa émolument $55 000 fonds secret de recherche $100 000 makboko banki et où t'as qu'à na bureau. D'un quoi 400 000 déjà. Ma boko banque, tu comme une 385 000 400 000 à peu près. 400 000 déjà. $500 000 ma boko banque et où t'as un gouvernement. Pour n'ako l'homme va député, va tomber kate, va député union sacrée. Et ça les bonnes, près d'$1 million. Les loyo et yebani Kabunda Sungi Congo, abina kondi matin, bakit sambongo yo, amemi ngambo. Boko mo finge moyibi. Malamu aibaki na bino. Poso bi ozaye moyibi te nga oyiba te. Ye wana yangani abendi nzoto. Asungi ba kongomani. Ata otelemi mabelelo, ata otelemi mabelobi. Il n'est jamais tard pour bien faire. Atelemi mabe, le to yebi yango. Sigalelo bo yebisa biso mbata oza mbongo boni. Bo vandi nye, bo za moko bo swa na bo ba yepa ko yiba. Mbata yo moko to bunda na yo. Yaka to ko yebisa ba futa ko mbongo boni. Yaka ko yebisa biso mo yepa union sanga libo kondi ya Paul était. Balobi mingi o etali Kabund. Siko toko tuna bino mokitani ya Kabund, le premier vice-président de l'Assemblée. Ba futa ka eboni. Po Kabund abina tongi ndako na mbongo boko pesa. Naki na tina ko yiba te mbongo pesa na mbongo bele yango pe ko matisanga motema suki na bi totika mabe oyo na memingamo. Lelo mbata ovandi nye. Boko yebisa biso te. Mon cher frère, dans une démocratie, les salaires. Ya bato ba so ba conseil da bula matari et yebanaka. Soko moni bato ba dibo kondi. Bali ko le bato afuta ba combien kanyaka ekoti. Engo bato union sacrée libo kondi ya kanyaka. OK, to succès après mon malelo bande ko bolandi bongo honorable Mike Mokeba Ikoso to décortiquer makambu nyonso tout o bande ko tuna ba question ko komela biso yango to soli boni ki ça sécurité boni politique en mboka Congo boyoki biloko bimiao moto moko na Assemblée nationale plus de $400 000 à kozwa. Combien de fois salaire à policier, combien de fois salaire à fonctionnaire, combien de fois banzela qui senso na mai banda commune banda 1960 ba créa commune wana qui senso ti lelo ba bi nzela te ba bi courante ba bi maite ezaka ta vie de Kisasa 1960 ya ti lelo mbula boni mais yoka ba million o ba kozwa. C'est ça toujours le Congo. Il y a un qui a bibliothèque. Il y a un zongi dans Nzela. Donc, moi, je suis pango, na zongi. Le y a un Mike Mokeba Ikoso. Le bifle de l'occasion, je suis mususu. Tu me dis que sur la place ni Congo, tu es kende. Tu es wapi, tu es comipé, wapi, tu es émission. Il y a autre chose à l'élo. Si tu es kimi à Kolonzambe, et ça n'a pas diminué sur le Congo, puis tu es